Bonjour, bonjour, bonjour. Bonjour, la mine surtout bande konanga bo se pela na na pesi bino mbote mingi. Ngai wa bino mama ili ani tu naza malamu. Boni bino eh bwe. Muko wazima, est-ce que vous allez bien? Vous allez bien? Kimi ezali? Nzamba zo patela. Ce que nzamba zo patela, to pe ça y est. Merci pamba te nzambe na biso azali papa moko malamu. Wa bino mama ili ani tu na pesi bino mbote mingi ba e bangai ba e bolinga nga. En tout cas, na pesi bino mbote pele, j'espère que bino pe boza bien na ba mabota na bino. De mon côté, tout va bien avec Jésus-Christ de Nazareth. Mikolo na zungile ba émission na ya une femme à la maison. Une femme à la maison parce que ba te bele bo déclara bo singa nga mi ki ma meli a ni tout. To linga tan o se la biso ba émission ya une femme à la maison. Une femme à la maison, ça veut dire que ba émission ba culinaire on a salaka. Ta mousu na zo pa ndako, na zo lamba, na zo sa kaka makambo yo. Mwasi asanga na kati ya ndako, bo sepela kana ngo mingi. Alors mikolo na zungile yango penza. Moi mingi ezaka likambo ya temps ba temps wana mosala bandako sango mingi te parce que soki naza okipe na mosala na ngai événementiel service traiteur de console la providence omona temps ya kosala mpe makambo mosusu eza te lelo mama oyeli ya nitu na kati ya makusa na ngai lelo nazolamba madesu nazolamba madesu madesu na ngai obomoni eza na kaka demi kilo pourquoi demi kilo parce que biso awa na ndako toza ebele te toza kaka mibale ngai na mfumu kanda. Alors, le quoi tu as besoin de balayer? Na kokola mbabiloko ebele te po etika la madeso yango ezaki 1 kilo na kaboli yango na salika demi kilo demi kilo etika li na olamba wapo na mbala ya nsima pourquoi parce que biloko lokola ba madesu ebongaka te olambi yango obombi yango obimisi yango mpona boli yango nonnonono ebonga ndenge wana te esilaka go ezaka bien te peta mosusu ekangamaka. Alors, lelo nazolamba madesu. Madesu nanga nde naolamba ngo ya madesu moko simple. Surtout pona ba jeune fi ba mona rapasi, atya madesu na moto, azele bela, akalinga ngo, akalinga nini ma tomate ainsi de suite, ba mona ngo passe. Alors, il y a aussi une autre façon de faire. Madesu yango yo na tya na moto. Madesu nanga yango bumoni za na moto. Awa na katika ba onion matungulu na kati un peu de poivron vert et puis na tchena ciboulette o tobengaka ndembi yango nde na tche wana yango nasangisi awa biloko bozomona oyo bozomona ezali mafuta kaka nde tobengaka kaka huile epo ya mbila nde tolobaka mbila oyo ya huile tobengaka huile biso bakongole tozala bongo mafuta oyo huile de tournesol na tche mwa mokie na kati ya huile wana bomoni na tche mwa 2 cubes. So botali bien bomona mwa cube eza wana mibale après eza na mbisi ya kokauka me mbisi mokie kaka yango oyo na tiango na tiango na kati ya madesu mbisi wana na tie eza nango mingi te eza mokie kaka mpona esala kaka mwa pimbo me mingimingi baekolo oyo elingaka nango mpenza elingaka mpenza nini madesu batya bacha ba mbisi te ya bayembadi balingaka bongo te me ngai natye quand même mwa mokie mokie kaka mpona epesa mwa pimbo yango natye mbisi omoni mbisi yango natye na huile apar wana natye balegume na nga oyo na kati ya madesu natye balegume na nga yango oyo natye na kati ya madesu voilà légumes na nga yango na tshena madesu ndenge bomoni yango wana atye légumes ndenge nayebisi bino na tshe ndembi atye ndembi ndembi yango oyo ndembi yango oyo ndembi na nga yango oyo atye ndembi na kati ya na kati ya madeblo natye ndembi natye matungulu na mwa poivron poivron ya vert ya ndambu kaka poivron vert mais demi poivron parce que madesu na nga mpe eza demi kilo natye demi poivron nde natye awa na kati apart wana naza na onion onion na nga oyo eza kaka moko tomati na nga ya mbuma moko kaka yango wana natye apa nasali nini nakamati madesu na nga na finiki natiki yango sa nini natiki yango etoka en tout cas nakoyebisa na bamama
Ba mama il faut kolamba ka kolamba c'est vraiment très important ba mama photo ba kolamba bomoni awa na za déjà na fumbo na ngaya ngo fumbo na ngaya ngo na fumbo na bongisi déjà pour na kolamba ngo na kolamba ngo le lote mais c'est notre na kolamba fumbo na fumbo na ngaya déjà na bongisi déjà bis na nga na che bis na déjà na kati ya mai bis ya kokaoka ya ngo na che déjà na kati ya mai pour na kolamba la ngo fumbo na nga mafuta na nga mbila ya ngo wana awa na za na ngai ngai nazana ngai ngai nanga la kolamba pe yango ukomona ngai ngai nanga la kolamba ngo na malangwa mena lamba na madesu na kolakisa ninge nini na kosala yango apa wana nazana eloko ba bengi safu soko zana mobali ya ekolo ifo ye ba eloko nini ekolo o eliaka mobali nanga alinga ka kolia nini yango ndelo ko bungisa ka mabala safu yango bomoni safu mobali nanga za embadi embadi balinga ka safu nenga nazola mama desu bongo safu ya ngoyo pembeni ya safu kwanga ya ngoyo pilipili ya kobweta pe ya ngoyo bomoni baembadi baliaka bongo kwanga eza wana safu eza wana pilipili ya kobweta pe eza wana voilà donc nenga nazola mama desu bongo swat akolia ngo na loso swat akolia ngo na safu na kwanga plutôt na kotuna ye eloko oyo akolinga kolia nango yango kolia na ngo mama sokoli mo ganyeli ba na yo bien ye kola kolamba pe ye ba mobali na yo alinga ka kolia nini eza vraiment très important ce qui a wa biloko kuzo le ce kitoko oke sina la lie sacré o le ce kitoko au moins libala ekoza na kimia libala ekoza vraiment na kimia parce que sur Paul ngiz de sakamo za malamu ni bumu pe fo sale ni il faut le apia de le bokoma ka ko ba papa baba ko boy fatigué ba rasuma ka cité mais mama muto kenda ki musala azungi ali malamu tele bloko ko ka okeza na sauce akoza na makasi ndenge nini po a continuer musala ya Adam na Eve ukoza la facilité po na yalo total ne na ola ba bloko na biso na ndenge to koma ona suka total madus na biso eza kotoka sikoyo mai kiteki makasi nazo bakisa mai ngaso nazo bakisa mai na biloko nazala toujours na mai ya moto o bomoni eza mai ya moto nazo bakisa biloko nyonso sozolamba kotya mai ebele ebele te fo otya mai moko raisonnable mai moko eza ke soki esili obakisi de peur ke soki otye mai mingi na biloko ekoki kobebisa biloko na yo bajeune fille na ngai mituna na bino nakanisi biyano yango oyo bobitungisa te ke soki olamba madesu ifo salaka sorce a kote po osopa kolamba eya na modele ebele on apprend tout le jour awa nazwi mafuta na nga bomoneki na tcheki mwa ou de tournesol moke na kati ya madesu na tcheki mwa ou de tournesol moke la maintenant naketya huile de palme po madesu na nga nangeza na buya mafuta ya mbila nangeza na buya huile de palme awa boloba te ke o cholesterol tokola na biso nango biso ba africain tomesana kolia ba biloko ya mafuta oyo tomesana eza te cholesterol eza wana tokola bongo tokola na biloko ya ba cholesterol oyo tokola na ngonde mwana voilà madesu na biso vraiment eza ya mafuta mbila naza na pilipili na nga awa na kotya tout à l'heure po soki na tyango sikoyo ekoki kopanza na kati ya madesu alors ekozala vraiment agréable te na monoko ekozala bien te mpona kolia na kotya pima na nga après mai na kotya pilipili mpona na besoin ya pimbo ya pilipili wana na kotya ngo sikoyo te na kotya ngo après na finiki su madesu na nga ekontinue kotoka voilà bon moi bah les gars mieux se coûte au moins ma des neuf retoka et quoi pas ton gars au moins ma des retoka si quoi yo bah je ne finis pas tu peux bander quoi n'anga bota l'anga sauf que l'ingé bilo qu'on a risqué n'engue ma des ces aboyé moto et un neuf pour la diminuer en haut ok ma des risqué la tiki moto oh ils en a six n'engue la tiki moto n'anga la six ma des n'anga et retoka retoka ti et combien la bien on a préparé une safu hein ça c'est la cas safu mi balé parce que ezaka ya mutu moko ezaka ya papa mutu wale safu na mi balé wana entre temps la bon sa viande parce que viande ni kwa accompagner madesu oyo na osala ma kayabu te viki na kati ya madesu na check mwambi sa kwa kwa muke alors na côté na li ale ya makayabu te batunga madesu na makayabu tenga ekozala akolia ona viande na loso
Voilà, awa, eza déjà na viande, hein? Na assaisonné déjà viande nanga, parce que l'osso oyo, ekolia mana viande. Moni viande nanga yangwana, na assaisonné déjà très bien. Donc l'osso ekolia mana viande, ma déso ekolia mana viande. C'est pour que l'osso à papa vient de moi qui toko, nyama moko ya bien. So quoi li nyama ki toko, attaquez pas ma maman tianga. Maman tianga sa elé nyama ya kapa. Soit que pas maman tient à aller à Capa, mais soit en Andako, elle est vraiment filée, moi, et qui togo ya bien, ba maman. Tolinga, t'es liba, la baleine, la kamoka, faut qu'on laisse à ba papa bien. Moi, ça fout na pembeni. Le mot boy, bien, la balle, la mbadi. Madé, soyo, et bébé. Balambi, ba ebi, tant au niveau comme boy. La qui sinini, madé, c'est ça, nini. Madé, c'est bébé. Balambi, ba ebi. Madé, c'est bébé. Pour moi, madé, yango. Tala madesu na biso bomoni yango ba jeune bomoni na pilipili ya obweta yango na tshe na tshe pilipili na suka mpona nini parce que nanga kotya yango avante yango pala botala madesu omwi madesu botala ebeli eza mibimba mibimba madesu botala ba alegume nyonso bomonaki nyonso ekoti na kati ya madesu epanzani nango don madesu na biso yangoyo madesu eza na problème te. Madesu eza na sauce moko ya bien moi madesu moi des ok eza na sauce moko ya kitoko botala madesu ya ngoyo voilà madesu na biso ebeli ndenge na ba toujours bien manger c'est le début du bonheur bon moi madesu madesu ya mwana ebeli ta mosusu moto mona kini ebandeli ah bebele kwana ndenge nini mama ni tokali nyango te acheka ndenge na oui oui il y a beaucoup de façons mille une façon de préparer les madesu. Ce qui peut l'inco ça, nano, toki si ma des au calingi, il n'y a pas de souci. Mais quand on a le modèle, ouais, maman, il y a un nid, tu ne peux pas me checker ma des nanga, la checker ou de tourner seul, moi, mouki, après, na checker ma foute en bila. Pourquoi? Parce que, n'y a rien qui ma des nanga, eza la yagou ya ma foute ya mbila. Donc, ma des nanga yangouana, ma des nanga e beli, un peu de safou, un peu de safou, moi, safou mi balé na chana pour nos la chérie, et puis, viande nabiso yangouana. On a fini qui m'a déçu parce que m'a déçu ça n'est pas petit pimbo m'a déçu belio voilà ouais bien maman il y a ni tout et Michel n'a vu ça il y a une femme à la maison une femme à la maison moi c'est nakati andaku il fait parce que vraiment sur andaku nous avons vraiment très important côté que mon père aya cause là sur andaku na yote pose mon père bandi cause sur andaku papa bandi cause la tensionné na mon père ndenge mon père za cause sur andaku maman. On ne sait jamais. Tabalia kobe na mole singa na yo. Ea mousousou biso mou ba mama totinda rapi ba papa na tentation wana. A papa aza wana zo mou na moutou aza ko lamba. Kangili puta pete aza ko lamba. Aza ko servir ye aza ko liye kitoko aza ko kompare si ko aza ba. Ah! Ou yanga lambe la nga boite. Ba mama mousousou. Ea na papa mou wabenga nga bisinga bi mama elia nito. Ebi ke mwa sinanga. Na zongi na kouti a lambi te pona ni. O feki le zate. Feki le zate. O feki le zate nga la bimi na nga te. Yu mou kendo kendo sumba feki le. Mama, pour na mobali na yo alia, pour ndako elia, il faut mobali. Abi ma kiosu ma fécule, mama olambite, raisonni no pensi lobi ke fécule ezate. Basi alo lenge oye ba mérite ma balate, ba mama mota ko sabinote. Bien manger c'est le début du bonheur. Moi na kanyi na ramote. Bien manger c'est le début du bonheur. Les hommes ils aiment manger. Ba papa ba lingana lio sacré. Olie se kitoko, balingi pe na cuisine boyo sa nini, olie se kitoko. Skola na ba konser, bato la bate, ya nini ango, nga la lende la bate, non, baza ba amoureux dessus, ba blessé de guerre, balingo pe sa ba konser a malamu te, ya mwana nga na wasenga na bino bola ndaka, konser a mama ili ya nitu, bola na mate a mama ili ya nitu, bomoni madesu nize kitoko, madesu e kangamite, eh? Bomoni ya mwone ngeza, madesu e kangamite, dok madesu e beli vama kitoko, e kangamite. Oyo penzo kotye likolo loso mama ke na mama he he mama ni to bomi mboka e okotye ngo likolo loso to okoki kolia yango na nini na kwanga okoki kolia yango na semunde ka motema ne kolinga viande oyo na kosala yango tout à l'heure. Pourquoi? Parce que monsieur azate mon mari n'est pas là mon fumukanda azate kopesa mobali pe biloko solo maki yango bandaka la te biloko se komi malili non balesa ka mobali biloko ya moto. Non, je ne suis pas malade. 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 Parce que je suis déjà.
ce qui can non qui can green green font les côtes qui can apporte malamo on a saliné ni na bandiko ça la viande nanga na bandiko kali la viande nanga et viande a déjà saisonné ce n'est qu'apporte ça green green font les côtes na saliné ni bon mon viande au sali moi viande noire qui toque au bout chérie chérie nous na mets ça ce qu'a font les côtes na porte nga la zui viande na saliné na chaîne à moto. Tant que je viens de moto, avant papa Zonga, je suis 30 minutes avant Zonga, je suis venu à Zonga. Papa est venu à 30 minutes avant que Zonga ait. Papa est venu à Zonga, je suis venu à 30 minutes pour Zonga, je suis venu à Zonga, je suis venu à moto. Pour papa, il faut aller avec le moto. Je suis venu à moto, tant que papa Zonga, je suis venu à Zonga. Moi, je suis venu déjà à préparer. Je suis venu à Zonga déjà. Kalungu c'est venu déjà, on a préparé en haut déjà. Soka papa koti, mbalamo na cheka moto na kalungu. Mbalamo na zui venu na chena moto. Mbalamo ko na babolisa fu. Ko na prete amu kakezo kote déjà mwa mwa nango. Mbalamo na babolisa fu. Allez. 15 minutes tout au plus na servir papa sanini. Papa allez. On apprend tous les jours. Kande na baki. Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu wa bariki. Tatata mkalusa. Kumuna nzamba. Nubene chanel bana betu bons. Bye bye.